Mbote na balandi nyonso ya Congo Kimia. Toyambi ndeko wa biso papa éléphant de la presse du Congo, Ogazi Malatani. Bonjour. Ouais, bonjour ndeko ndeko na ngai, bonjour. En tout cas, merci beaucoup, bonjour. Yo pe santé bien. Santé malamu ndeko. Nasepeli lelo parce que na ye lombango kotuna yo mwa mituna mibale na bainformation nyonso oyo eza koleka na kati ya mboka na biso awa na ngomba ya poto. Ya liboso ezali toza kolanda na etando ke bokilo na ye na mwana na ye na mwasi na ye bambilinga mbilingana, toza koyeba te. Yo mutu ozali na etando butu moi, soki okoki koloba na biso eloko nini, papa? Ah, donc question na yo ezali mpona famille wana oyo mobali abeti mwana mpo mwana afingi ye. Yango wana, papa. Ah, d'accord. Bon, merci beaucoup ndeko na ngai na motuna na yo. Bambote ebele nano pa ya bato na ngai balanda ngai mingimingi, neti namoni président Robert Madi ya Triple X, Mao Chichung, vieux na ngai Richman Hans le Sel, maître Chameau, nabosani mpe te Igma Pacifique, Ursile Epulu, bawana bato oyo vraiment basoutenaka ngai na Congo Kimia TV.com. En tout cas, avant na répondre yo, nauti kosolola yango na vieux na ngai Arsène Botango Elanga Mpela, et puis tozalaki mpe ya conférence na Hakim Prince Lausanne mpona makambo wana. En tout cas, merci ndeko. Omoni papa wana kobeta mwana, asali mwa mabe, mais acorriger mwana. Est ce que kocorriger mwana na façon wana, papa, ezalaka? Kocorriger mwana na façon wana ezalaka, ezalaka. Tomona même na Afrique bato batiaka bana bapilipili na bamakambo na bango. Awa toza na mboka oyo eteyi biso ke no violence ezalaka te, papa. Violence eza nango déjà, mais misusu kaka nde elekaka na internet te, balakisa yango te, bafilma yango te mpe batya. Mais sikoyo, ndeko Ogazi Malatane, éléphant de la presse, yo pesa biso nano eyano ndenge osala analyse na makambo oyo ekoleka na kati etando ya violence wana. Ok, nga na makambo oyo eleki na kati etando, nalingaki naloba mwa mingi, mais ekodéranger bamama mosusu baa na bana. Loba, papa na biso, par exemple poke. Omoni, ntango oye na libala na mwana, faut yeba ndeni ya kocadrer mwana, eh? Na esprit na nga mpena, ndenge mpena eza wana, na ngai naloba, napekisa bapapa oyo bazwaka basi baa na bana na bango. Bapapa oyo tobengaka bajoseph. Bajoseph, bapapa oyo tobengaka bajoseph, na ngai mana. Elakisi Joseph? Joseph elakisi obokola mwana yo te. Okay. Joseph abokolaki Jésus. Jésus Christ azalaki mwana ye te, azalaki mwana ya Nzambe. Mais papa Joseph oyo ya Yesu azalaka na kanda te ndenge ba toakomona bajoseph oyo ya lelo oyo. Te, na ngai naloba na sens ke omoni, ntango oye na libala na mwana, ezalaka kaka na mwa bwa te, eh? Papa wana akogangela mwana wana te mpo aza beau père, eh? Yango tomoni na mwana wana afingi père wana mabe, père abeti. Mais yoka niveau ya mama ndenge aogangela papa. Est ce que ozali pour bokilo na mama? Toyebi ke papa wana asali mabe, akoki kobeta mpe mwana na ye, mais le wana toyebi te bapanzi ye nini, tomoni makila ebele. Te ya bon, ngai ode osola na famille wana, na minute oyo mama wana aza mpena azoregretter pourquoi atiaki video wana. Mais malheureusement atuni ngai ndenge akosala po arécupérer bavideo wana elongwa na internet. Nayebi se tu peux rien faire, okosala so eloko te mpo bato mosusu baza baregistraki yango, bazokotia yango, et puis banozongaka nango kaka. Alors azali vraiment na mawa. Papa Malatani, conseil nini okoki kopesa bandeko et puis oyo balandi bavideo, po polémique ekomi na kati ya makambo oyo? Conseil ngai nakopesa bandeko bolandi bavideo, soki oye na ndako ya libala na mwana, yeba ndenge nini ya kosolola na papa oyo yabali yo na mwana yo. Yeba ndeni mwana yo akoki kosolola na mobali na yo. Kasi oyo etali bien, mwana wana azofinga papa wana, même mama wana mpe ndenge yango wana mpe nakote koloba bango, manière yo ozolobela na mobali na yo eza manière oyo te ke mobali, mwasi akolobela mobali, eh? Yango moni mwana mpe azwaka audace ya kofinga tata wana. Eza mpe bandi lelo te mpe yango akuti koloba na ngai, bandi mpe lelo te, mama mpe alobi ebandi lelo te, mais bayebi te nini bakosala. Mais conseil nakopesa bino bapapa, bamama, bandeko na nga, bobengisaka jamais bamama na bino bautaka Afrique baya kovanda na mabala na bino. Eza mabe te soki abengisi mama oyo aboti ye. Soki obengisi mama oyo aboti yo, tinda ye mbala moko na foyer akende kosenga asile. Soki otie na palin, hein, ekobebisa palin. Pourquoi? Tala video wana, mama nazo koloba trop ke mokanda ozwi grâce à mwana wana. Mwana wana abotama na mondele, si je me trompe pas. Bango balobi ke abotama na mondele, tout ça. Mama wana ndenge aye kovanda wana abebisi libala bato. Pourquoi? Azokotela na ye do. Et puis bozoloba oyo topriaka ebele mpona kanda na yo. Jo wana akoma na kanda mpo wana autosowa na nga. Kanda na ekoma mpona mama wana, bozwa mama wana ye avanda wana ti avandaka wana, ekoma mpese colère, aloba alemba akendaka te. Kanda wana sikoyo ekoti, ayebi ndenge akobengana mama te, abetaki mpe mwana te mpona asali mabe, achatiyaki kaka mwa mbata na zolo, mwa basinezite nde etobokaki yango wana, omoni makila etangaki. Me soki ezalaki bina kobeta beta yango tomona panzani banini, me nononono, asalaki kaka mwa boye, yango esalaki keno biso tozwa bambata mpe bapere na biso, mwa sinezite mpe ebimi ya nango grave te. Me koko wana nde azokokende yango mpena te, tika yango boye. Fo bobengisaka jamais bamare na bino baya kovandaka na mabala na bino po po ekobebisa. Donc fo bo aye otindi ye akebwaka ngunda na ye, avandi mosika. Meme mama na yo yango boye aye moto abengisa yo na poto, oye moto abota na poto, soki obala awa mama ya kovandana te. Donc bamama bolimbisa nga, nga lelo oyo, soki lelo oyo mama na nga na bamikili boye place azali akwei na bamikili boye, nakotike jamais avanda na ngai mpo akobebisa libala na ngai. Ezalaka bongo. Donc mama fo kende kovanda na ngunda na yo. Merci, nayoki mingi conseil opesi bandeko balandi na Congo Kimia. Mituna mosusu ezali ebele, me lelo tokotuna kaka mituna mibale. Ndeko, toza komona polemike mosusu ya koleka awa na kati ya etando ya makambo etali t-shirt, elamba oyo kulutu na yo Koffi Olomide alati na nkombo ya Dolce Gababa. Elakisi nini, papa? Alors bato nyonso bozoloba o Mopao asopi, Mopao asopi, Mopao asopi. Dolce Gababa eza griffe ya bababa, eza griffe moko ezala nango na nsima ndako, emonana yango te, eyebana yango te. Dolce, tout le monde peut porter Dolce, mais soki olingi otia eloko, okotia Gabana te. Dolce triple, Dolce ogi, Dolce Manhattan, Dolce Gababa wana aza chinois, chinois moko bazalaka na Chine, akatisa kovo boye, aza tete ya bababa. Yango wana, yango wana apesa boboro na ekombo Dolce Gababa. Soki oke na Japon, okomona bajaponais bayembaka na lingala, guitare babetaka ya le makaba, me bakenda nango na kijaponais, bakenda nango tout droit te mpo makaba koporte bango plainte. Yango wana omoni batia bango Dolce Gababa, griffe wana kota bababa eza nango Mopao. Soki aye nango kota, bato balobaka yango, omoni elobisi. Me na Google eza te. Soki obeti Dolce Gababa na Google, touta kobeta yango na vie na ngai Hans Leader le sel connaisseur à forme, tomoni eza te. Nga kuna natilaki eteme ngai te vie eza, tokoti na Google, ebimisi biso kaka Dolce Gabana. Mais Dolce Gababa eye nde sikoyo sika mpo eza griffe ya bababa, euti nango na monde anko, na monde ya kinawa, na monde invisible. Mopao boyebi alinga base. Donc mais ezali elamba moko ezolatama nango, basomba yango na Yox. Yango ndeko Orgasme Malatane, sikoyo conseil ya kopesa bandeko bakolekisa lere na bango kaka na kosala ba polemike ya boye, makambo ya mboka bakotikaka, bakolandaka kaka bujoba na bujoba. Polémique eza bien na musique, fo ezala na bamusicien, fo ezala. Ngai nakompranaka te, bachrétien leader na yo okomi kokoma bikomela, bachrétien motu oyo okomisaka okomi kokoma bikomela. Boyeba yango lelo, polémique yango esala bango bazala. Ntango bazo kofinga leader na yo, ntango bazo kokumisa leader na yo, yango esala ye ke mpifo emataka. Ozo comprendre, leader ayebi na yango. Mais soki biso bawarrior obie bino bafana kwiti bokomi kofingana, ekomi erreur grave. Ocomprendre, leader moko afutelaka motu pale awa na poto aza te. Leader moko azwaka mwasi na ye te, alali ye. Leader moko te akozwa mwasi na nga abotisi ye bana. Leader moko te akofutela nga fartire. Soki nakumisi yo, eza ndenge mona kokumisa yo. Alonga mpe natiaka bavideo ya bato, bafoto ya bato, namonaka bato. Bon, bocomprendre, telefone esone, meno yamba après. Na na palin, telefone na palin moto esoni. Donc ya te ba telefone na portable. Donc ba leader boz nde boza wana, bozala mpe na respect ya bato na bino oyo bakumisaka bino. Azwi bino ata na ye mokolo ndenge wana akomi kokumisa yo. Donc faut mingi mingi de respect. Et puis bino mpe bokumisa mpe ba leader, ezala te na suka ke obalukela leader yango banda kofinga ye. Bo age moko, voilà, ngai nakumisaka te, ngai napesaka nde ba analyse, voilà. Merci. Yanga ndeko, sikoyo mwa makambo oyo ekoleka na mboka, un mot de la fin. Un mot de la fin mpona mama mboka: bozowela kokumisaka baleader, bowela kokumisaka baleader, bowela kokumisaka baleader, mais lelo tomoni na mboka mapa emati talo, kwanga emati talo, mboka eza kobonga te, bamarche na bamarche, mais awa tozomona bozolobela yango te. Bokomi kaka o soki bazwaki pouvoir na ndenge ya bien, mpona nini bazomarche? Effectivement, mokili faut ezala na marche, mais tala taux du jour, kolia ekomi mobulu. Awa yo ozokumisa leader, chez ye kuna cousin de cousin de cousin alie, cousin de cousin de cousin de cousin, est-ce ameli mai, cousine de cou kaka. Bon, tolongo na bacousine de cousine, mama abota mama na yo, bandeko na ye, est-ce baza bien? Tomonaki bandeko ya Tchad makambo basalaka, bandeko ya Tunisie makambo basalaka, mais na Congo bako kosala yango te, papa. Bon, wana eza Tunisie, eza mpe Tchadi, Tchadi vie, mais yo yebi ke ndenge eza boye na minute oyo eza makambo ya pacifique quoi. Malgré le pacificateur aza na boloko, mopao mpe balobi ye mpe kuna azocritiquer kaka mbala le pacificateur, mais alobi bien, aza masa na ye kaka ye nde moto azalaka. Soki alobi pourquoi ezalaka ndenge wana, bino boseki ye mpe boseki mpe, mais boseki elobi te, elobisi te. Soki aya seki ekomi mpona nini? Kaka ngai soki naseki eke bongo. Vitali Kamere amasa na ye, bolongola polémique. JB Mpiana na Werrason na Koffi Olomide efo ezala ndenge wana. Papa Sheriko akalikilaka na ye te maïs. Donc eza ndenge mutu na mutu. Mosaka soki aye koloba, c'est tout à fait normal. Soki Roger Ngando aye koloba, tout à fait normal. Ngai naya koloba mpona bamusicien tout, je suis pas un ennemi ya musicien moko. Bamusicien tout nakumisaka bino, nazalaka na bino mpo ndenge mpe bino bolingaka ngai. Malamu, opesa sikoyo mot de la fin na yo, okata, parce que bandeko ya Kongo Kimia bakozela morceau oyo ezali flash. Voilà, mot de la fin na ngai, mopao Dolce Gababa, mikolo nkombo na ye komi yango wana. Vie na ngai mopao Quadra Koramani Dolce Gababa, papa chéri, l'homme qui a mis l'eau dans coco, check, c'est pas pareil, maïs, vie na ngai Richman Hans le sel, honorable Masa Jatini Ngobila akende kende azonga leader nana koloba Triple X Mao Chechunge, Maître Chameau. Donc bato na ngai ebele baza awa, nabosani mpe te. Bato oyo nyonso boyebi boza na faire faire te affaire na Congo, bino moko boyebi nde bokokende yango, bokosilisa yango. En tout cas, bacourage ebele epai ya Rita, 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 Rita nani kutu oyo bakangi oyo na boloko. Bambote ebele epai ya Rita Bola, courage. Eza nzela ya mutu nyonso tu okutana vino kamere kuna, ozala no bien. Donc bayoyo mpe kozanga te, ozwa mwa mungwa, mwa pilipili, banini. Donc on est dans les bons, toujours toza ensemble. Président Robert Madi ya toujours, nabosanaka yo te. Donc on est vraiment ensemble, babone na ngai Gilles ya Luxembourg, bamboto ne ebele mpena yango wana. Et puis nabosani mpe te ye moko ngai nabengaka donc Serge Lima, wana bras droite ya atele, chef d'orchestre ya Fally Ipupa. Tozala bomoko, kumisa leader na yo, mais commentaire kotangaka te. Merci. Congo Kimia TV.com, bosabonner massivement. Tozalaka wana, soki bosepeli nango botya balike. Check, c'est pas pareil, maïs.